Ya nanga keti. Ya nanga keti. Ya nanga mwasi libala yo moni. Bunda mpo na famille. Citron. Obiki na regrette jour wana. Citron te. Nakosenga Samantha citron mwenda na nzanga aloba. Yala nga obunda po ya libota. Hello la famille, ça va? Vous allez bien? Yala ça direct. Tosendeni. La famille, ça va ou quoi? Qui bon. Un petit tour. Luciana Barbie Luyindula. Fille à elongi soin. Oh, eza soin bébé. Merci. Baboya compliment te elengi owapi. Copine na ngai Kate. Copine na ngai Kate yaya. Constantin, ça, ça, ça va ou bien? T'es où comme ça? Navandi. Naye otala yaya. Baye kotala ka yaya. Mon beau-frère est ici. Teyotala bofolo. Teyotala bofolo. Ah! Destin Kumbu, coucou, ça va? Antonio Pel hey, Antonio Pelicano, boni. Hey, yo bongo okomi neti star américaine. Ah bon? Hey, merci. Ba compliment sala biso ka bien biso ba fille. Didi Chou Wendy. Oh Wen, ma puce. La plus belle. Thanks baby. Thanks. Nalingi naloba boye na ba prière eh. Na posa oloba mingi te. Mais na posa oloba. Nabi eh papa soki mpe papa robo soki mpe papa nani so nani yo site na osala mpona mpona bana bato eh papa so papa robo naza na posa orépondre yo te mais opesi nga posa ya orépondre yo site na osala mpona ofingaka bana bato mpona odénigre bato. Vous pensez que mpona ozala likolo faut kodénigre bato, faut oluka okitisa bato? Vous pensez que ça en vaut la peine? Non. So moto avandi na coin na ye, botika moto avanda na coin na ye. C'est pas important boluka bosala bocréer so babiloni bobanda ofingaka bato. C'est pas important. Na vivre vie na nga au calme, botika nga na vivre vie na nga au calme. Bobanda ofinga nga kindumba ngo ya nga eyebana déjà partout. Sikoyo bobanda ofingela nga ngo atunga ngo borapela yango bato po esala nini? Vous pensez que les gens ont besoin de ça? On n'a pas besoin de tout ça. Toleki déjà à autre chose. Ekoki ofinga nga ozwa nini papa? Ofinga nga ozwa nini? Kindumba ngo ya nga eyebana déjà partout. Sikoyo so olobi bon, ebakisi elo nini? Ebakisi elo elo te. Arrêtez un peu, on n'a pas besoin de ça. Toi, na posa so nga l'échec, ok nga l'échec. So nga ndumba, ok nga ndumba. So nga sida, ok nga sida. Sikoyo après, ça fait quoi? Après ça fait quoi? Nandimi sikoyo likolo na nyonso tosendeni. Nandimi. Tosendeni likolo na nyonso. Vous pensez que c'est important ya kofingaka bato, ya korabesaka bato à tout moment? Soki bino, soki mpe bato na bino, bango nde basi kitoko, bino nde mibali kitoko. Ok, tondimi, c'est bon. Arrêtez. Moi, j'ai plus besoin de toutes ces bêtises et de toutes ces conneries là. J'en ai plus besoin. C'est bon là. Oh, bino nde bato mabe. Puis bato boyaka kocommenter que ingrate. Ingratitude sur base de er mama na nga abanda kobota nga na maternité, abanda kopousser. Nango ayaka aide mama na ko abimisa nga bien na mokili. Nani? Ingratitude oyo boloba eza sur base de quoi? Natuna nanu. Oyo bino bolobaka tout le temps. Eza sur base de quoi? Arrêtez un peu, arrêtez. Moto apesa moto mobali aza te, moto akabela moto mbongo aza te, moto oyo toyaki na kisasa abanda ofutela moto mbongo ya ndako, mbongo ya bafacture aza te. Abanda koya otiela moninga provision aza te. Donc arrêtez avec vos sottises, avec vos bêtises. Yo papa mokolo na ba prière. Naza na posa oloba te mais faut naloba. Yo papa mokolo ovanda natie eloko na ngai do bozala wana bozela atie eloko moko epo boya boya oloba. Attendez, allô, ça va pas? Ça va pas? Oh, obanda ofinga nga ntongo midi pokwa oleka kuna omona Pamela Shekola obandi kofinga obandi ofinga Pamela Shekola asali bino nini o bana bato bana bato baye na mokili mpo na bino bavivaka mpo na bino. Oh, ça va pas ou quoi? Arrêtez un peu, arrêtez, on n'a on a, on a pas besoin de vos sottises à la con. Toa na posa nango te. To vivre vie na biso, bino bato bozwa, bino bato bobonga, ok, on s'en bat le couille. Moto na posa na oyo ya bozwi, oyo ya osalisa moto so ndeni aza te. Otika bakombo ya bato, Pamela Shekola, oh Cynthia, arrêtez, arrêtez. Bino bato bobonga, ok. Biso na kobonga na biso te, to vivre, so to pema pe ka mopepa mwa Nzambe. Biso tout. Biso tout to pema. O sida, ok, corona sikoyo likolo na nyonso. Corona plafond. Eye. Oyo ezokendisa bato na seconde okei, oleki okei mopepe. Oh, botika bato bavanda, botika bakombo ya bato, botika, arrêtez. Papa robot so papa robot, botika, toza na posa nango te. Babuzoba na biso to ya bino toa na posa nango te. Biso ba l'échec tondimi. Nga pe l'échec na bato nyonso nde nga na ndimi. Mais botika bakombo ya bato. Toboyi, toboyi. Kombo ya Pamela tolingi te. Kombo ya Cynthia tolingi te. Botika. Eh, bayaya. Makambo bande bande ça da combien d'années? Mais ero pe mwana pa bandi po loba mama, papa, abandi pe kotanga, mwana pa bandi pe kotante pe kotambola. Oh, likambo yango nini? Likambo yango eza nini oyo esila te? Oyo bande banda ti lelo tozwa solution te, likambo yango ezala nini? Towela nini? Oh, arrêtez un peu, arrêtez un peu, on n'a pas besoin de toutes vos sottises. Oza na posa nango te, botika biso tovanda. Nakozwa nakozwa te, botika biso tovanda, botika biso. Oh, eya nini yango? Eya nini? Likambo nini yango ebanda ko esila te ti lelo? Oh, nga mona nga mona comprendre te. Likambo nini yango ebanda esila te ti lelo? Oh, yo papa robot so papa robot. Arrête un peu. Oza papa mokolo. Okende pa poto kala. Otango esimba te. Otango esimba te obino bokendana o bovandela komba bana bato. Oh, étude biblique. Étude biblique. Oh, koma bana bato bovandela yango lokola likambo. Histoire du Congo. Histoire du Congo, Diego Para a découvert l'embouchure du fleuve Congo. Boni, likambo nini? Oh, il faut arrêter. On n'a pas besoin de toutes vos sottises. Botika biso to vivre vie na biso au calme, na ba point na point na biso. Bino nde ba danger. Ok, c'est bon. Botika biso to vanda to bo. Neti nga na bo na kombo na nga, na bo na kombo ya na nga. Botika biso to vanda na mabe na biso. Oh, boye boye to boyi tolingi te botika. Bo vivre vie na bino, bato na bato ba vivre vie na bango na coin na bango, moto akipa moto aza te. Moto apesa moto souffle de vie aza te, moto alesaka moto alatisaka moto aza te. Botika biso tovanda na coin na biso nde tovanda. Botika, tolingi na biso te, toboyi yo, toboyi. Tobona biso. Neti nga na bona nga na kombo na nga, na bona nga na kombo ya na nga, na boyi, na bo. Oh. Likambo nini yango esila te? Likambo nini? Towela nini? Towela nini? Oyo ti lelo esila te. Ba crèche faut ezala kaka. Eloko boye faut ezala kaka. Bato baleka bakipa bino te. Pourquoi bino bolika kofingaka? Bino bato bozwa, bino bato bobonga. Ok. Ok, biso tobonga na biso te, toa na biso ba malesamba, toa na biso ba l'échec. Tondimi, mais arrêtez na bakombo ya bato. Toa na posa ba sottises na bino te, toa na posa ba bêtises na bino te, toboyi, tobo, tobo. Tobo. C'est bon là, fini la récréation. C'est bon maintenant. C'est bon. Eh, papa kala, yo papa kala, papa robot donc papa moi kala. Makambo bana bana mikie. Oyo ya komikota ozala na mwasi te. Ozala na mwasi te, ona bana te, mais tu, tu es une honte. Tu es une honte mon, mon cher papa. Hein, Pépé, là bien mon Pépé. Pépé, tu es une honte toi. T'es vraiment une honte. Eh, mpona oya ofinga ngo banda ofinga nga Cynthia batekaka obateka vrai chéri. Yaya ta kindumba mpona osala foza vrai chéri. Bazwa yo yaya. Eh, otelema mpenza na kindumba osala baozwa te banda lelo tilo bakombo kaka bazwa ko ndumba yaya bazwa ko te banda lelo po osala kindumba foza vrai chéri. Eh, il faut za vrai chéri. Oh, kindumba ngo ya nga oyo bino botombola lokola bendela Congo oyo bino botombola ezala nini? Ezala nini? Oh, c'est bon, ekoki, ekoki, ekoki sikoyo, ekoki, c'est bon. Na kindumba na nga, na mabe na nga, ok, c'est bon, je suis à l'aise dans mon coin. Je ne dois rien à personne. C'est bon là, c'est bon, on arrête. Ekoki sikoyo. Bolala bolamuka likolo ya bapage ya bato, likolo ya bapage ya bato, bolala bolamukaka. Eza nini? Eza nini? Ouais, on n'est pas là pour ça. Oh. Ata moto ana posa ya oloba te, me bopusa moto kaka aloba, aloba mpe aloba mpe kaka mabe. Pourquoi? Ah. Nana makambo na nga na osala wana posaka boya. Hein? Ah. C'est bon en tout cas. Papa robot so papa robot, c'est bon. Ekoki. Na bato batinda koloba na bango c'est bon ekoki. Ekoki sikoyo. Ekoki. C'est bon. Obebisa motu mare na ye kaka wesh. Rita Lusamba, mbote bebe. Rita Lusamba, mbote. Mbote bebe. Bato mosusu baa bato ya kolanda te, mais so omoni ekomi oleka to wana tozala mpe na mitema, omoni ekomi oleka, c'est de trop. Nde ezalaka na internet oyo tosala ofinga, ofinga te baofingoka. Mpo nini? Hein? Pourquoi ofinga ofinga te baofingoka? Pourquoi? Moi personnellement, j'ai plus besoin de tout ça. Je suis à l'aise dans mon coin. Bon, moninga soki azwi, ok, tosepela. Ata barando oyo tosala jamais na toyokaka ye moto moto akufi basepeli na liwa wana. Moi j'ai pas ce cœur là. Oyo moto akufi to akufeli nga nasepela na liwa wana, jamais, j'ai pas ce cœur là. Mais sikoyo bino bato boyaka, bino oyo baso ba soi-disant bafani oyo boyaka wana mpona koluka tout le temps kofingaka bato, ezala na Instagram otie photo baye bafingi, osali boye bafingi, o eswaka bino, toderangea bino, eh? Toderangea bino quoi, hein? Guerrier dans l'ombre, nayebi te soki aza nani, je le connais pas, nayebi te so aza nani. Ovandaka boye, bazwi batindeli yo biloko o azwi afingi yo. Ah, attendez un peu, il faut arrêter. Oza papa mokolo, mitia na place ya papa mokolo, hein? Rita Lusamba, lobata, mitia na place ya papa mokolo. Toza na mposa buzoba wana te. On a pas, les gens n'ont pas le temps seulement kaka mpona babêtise. Tokoli te. Cynthia oyo bino boyebaka na internet wana, Cynthia lelo si akoli ti, hein? Kala mingi te na décembre na ofete anniversaire, naokola ti age ezopusana. Tozalaka na mposa babêtise wana bato bamonaka kaka kende bazofingaka, bazofingaka kindumba, kindumba yango. Papa, nabima na tata na yo, eh? Nabima na tata na yo. Ah yaya, kindumba ngo bino ekite mata ndumba ndumba. Ok, nabima na nani yo? Arrêtez, s'il vous plaît, arrêtez. Les gens n'ont pas besoin de tout ça, hein? Les gens n'ont pas besoin de tout ça. Toza na posa nango te. Bato baovivre esu na kimia te. Oyo aleka, oyo azonga, bayaya bayaya, hein? Nalia bino ba faux compte, bino ba faux compte, nayebi te boya koluka nini na nini oyo na page na nga. Vous venez chercher quoi? Boya koluka nini? Si seulement que edérangea bino, so natie photo, natie eloko, edérangea bino, mais bitch, leave, hein? Kokende, la porte, elle est grandement ouverte, hein? Bokokende, ma porte, elle est grandement ouverte. Je ne retiens personne. Vous pouvez disposer. Ouf, allez-vous-en. Toi, na posa ba bêtise na bino te. Nga personnellement, j'ai pas besoin de vos bêtises à la con, ba bassesse na bino, ba niveau moko trop bas. Toi, na posa nango te. Nga Cynthia, j'en ai pas besoin. Vous êtes trop bas, boa trop bas. Na posa ba bêtise na bino wana te. Ok, on est déjà passé à autre chose. On a largement tourné la page. Ok, ah. Natiki bino. Bisous, bye, merci. Naolia, nalia nanu. Voilà, mayonnaise, nalia. Naolia, hein? Je suis tranquille. Oyo loba lolo boto, lolo beauté, tranquillement, tranquille. Moi, je suis tranquille dans mon coin et bougeaka ezwi. Eh, boyo omoni amande kosolola. Bon appétit. Ça va, ouais. Rita Lusamba, merci bébé. Balia kaka. Rodrigue Armando, super mec. Pas vu. Ah. Bon, guerrier dans l'ombre, merci beaucoup. Lelo tosuki awa. Nalia na kimia. J'espère que le message eleki. Oh. Eleki mpenza bien. Yannick Luzolo. Ta position. Yannick, Yannick aoluka so mpe asala so mpe nini yango kuna azokoka te. Eh, Yango wana eza problème te. Yeah. Yo benga na bango, l'essentiel eza na obenga na bango. So obengi bango nde toyeba. Sero Nga naolia. nde na charge phone, ok, nga nde na charge phone na motu na voyage na ntongo wana, charge phone na 22 heures. Donc na biso juste essaye. Bonne soirée, la famille. Baboyi, eza problème te. Bisous, message eleki, j'espère.